esali ngai kokamwa esali ngai soni na kati ya bongo na nga nayei kocomprendre ke efonja azalaka kolabo piske na batitreni oyo osalaka otiaka biso kaka tovivraka ba réalisation ya fachi s0ns pour le temps euh, euh, olobango oh, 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 clairement

Mais ce sont des quatre patriotes. Il y a d'autres patriotes. Oh, Bissot, nous sommes derrière eux. Leur idéologie, y idéologie y il y a idéologie, il y a solo. Il faut qu'ils ça, la Nini. Qu'est-ce qui apporte de nouveaux changements Nini, il y a Memi. Soni, Nabino. Et Fondja, Osali, Soni. Et Fondja, Osali, Soni. On ne peut pas dire qu'on Pour quel intérêt Si Babou Kétchou a écouté le Mélapha Youlou, qui ne nous apporte rien comme un changement, comme une solution pour le Congo. un Pourquoi Parce que changement, ou bien combat, il faut que vous ayez un 21, et que un que Le un un La communication, c'est une arme aussi. Tout ce que toi, tu publies, sai pakeendee na benefici ya, ya félix babimisa mbongo kele mbongo mbongo bazwa epai ya laurent sooko etali yo na nini pe etali komba na nini obe etali resistance na nini balie mbongo ya ndeo a boe eza mbongo ya ndeko yabokeu ozowolola babokechu booooo oyo olobaka yayo

Tika bango babunda na ndenge na est ce que bango se ba ya represser na ndenge yo bundela qui bololé tu ne fait que nous montrer l'actualité des fachi yo se temps ko sala kangosala kangona na benefice ya ba ya combattants mais ça ne fait que vivre que fachi azo sala makamou boye atesami mabe fachi il est toujours à l'actualité et le venu yo ya nango comme solution et le venu yo ya nango armée osala nango comme changement batakbaboketu ozoseka kombatan asekaka resistant asekaka patriote asekaka pandaki emboki eza okipe boketu eso ná bandeko oyo bozala na bango gilaron bocontinuer toujours komba bocontinue toujours patriotisme bocontinue toujours toujou. resistance na ndenge oyo bozokendela na yango bozalaka bino moko te tozanabt toza na bezo ya batu wana ebele ebele te oyo mitu esalaka bien te tokosikola mboka wana na batu oyo mitu esalaka bien oyo bayebi valerɛ ya mboka wana